Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote. Ngai wa bino cœur sensible. Tango nyonso nalobaka ete napesaka bino respect puisque bato oyo botalaka cœur sensible bozali mpenza ba responsable. Vraiment nabosani yango te. Yango napesaka bino respect, ba abonné nyonso, ba fan nyonso ya cœur sensible, bipai nyonso bozali na mabota na bino, bozwa mpenza gros bisous euti na cœur sensible. Bino nde makambo kwa, puisque sans bino cœur sensible azali dans le néant. Nake lisusu mbangu kopesa mon boss Sibu Mutombo, papa mitano euti na cœur sensible, yo nde makambo kwa. Babambaka kaka libanga na manga ya kotela, puisque ya mobeso ezosala minu ngai. Yo fanda na ngwende na yo, okangi nde masolo oyo akowanga nango asote autoroute. Wana nakei na Allemagne na ville ya Aachen kopesa Wadani Mbamu kolo Versace kolo Milele oyo mpenza ezali soki atelemi vraiment epai oyo kokakola ye azali te. Wadani Mbamu zwa mitano euti na cœur sensible, yo nde makambo. Nake na Autriche na ville ya Vienne kopesa Sami Munda Mukulu mbote ebele. Papa zo mbote euti na cœur sensible, eza ba vieux oyo bazo cartonner na kati ya ville ya Vienne. Na tangu aleki na nzela bandeko, fo ozala ya kobongama, soki obongami te okoti ndako. Wana nakimi mbangu na Angleterre kopesa ma mama chérie Jeanne Bajoko, mama zwa gros bisous euti na cœur sensible. Bino nde makambo kwa. Soki bato ya boye, ba mama ya boye baza ebele na poto, vraiment ba problème ekezala mingi te. Vraiment. Balandi ya Congo Check Check TV, tango nyonso nalobaka soki bomoni cœur sensible liboso ya télévision, c'est que alingi apesa toli, c'est que alingi alakisa ba Congolais soit lolenge tokoki kozala. Ngai nayebi mingi te, mais tozopesa na batoli moko na mosusu, puisque ba oyo bakotaka na Congo Check Check bazali ba responsable pe ba misusu pe bazali mikolo na ngai koleka. Yango fo nazala na respect na bino makasi. Vraiment nalingi bino mingi. Bandeko, likambo ya bato na mangala, bato ebele baya poto bandeko, bakamata poto batia likolo ya mitu, bakamata bizaleli oyo tozalaka nango te na mboka Congo, na mboka Angola, na mboka ya Congo Brazzaville, batia likolo ya mitu. Natangi tous les trois pays puisque tozoloba langi moko. Vraiment bandeko, nini cœur sensible alinga loba? Eza na bato ebele baya poto, bamikomisa na bango ba Camerounais, bamikomisa na bango ba Ivoirien, bamikomisa na bango mindele, surtout soki moto azwi nationalité. Mama e, okoloba nini? Nini oyo okoloba na moto ya nationalité? Akomomona bamboka na biso ekomi salite, fuila kumputu. Mama e, nini nini aloba bandeko na ngai? Eza na bato ebele bandeko, ata na rue de bus, soki okutani na mama ndeko na papa ndeko, tangu ye amonaki mindele bazoya batelemi, aza na elongi moko ya esengo. Me tangu akomona moninga na ye mutu mwindu bandeko, abeti yo kara lokola kuta ayebi yo te, lokola kutu nanu amona yo te bandeko. Me ngai tangu nazalaki na mabela bakoko, okomona nazwi kitunga jeune fille nazokende wenze ya Gambela, okomona bobandi masolo na mama moko boye na ndeko moko boye, on dirait kutu bosi bomesana bandeko. Nini kaka? Nangi naloba boye na bato bazalaka na balangage o ngai bakoki ngai te, nalongwa kutu na milia bato ya mangala, nakoma epa bamindele. Eza mabe te, eza choix na yo, mais eza choix ya cœur sensible te. Ok, o ngai kutu na immeuble oyo nafandi, nafandaka kaka na mindele na mindele. Bacomplexe, nafandaka kaka na mindele na mindele, nasepelaka lisusu milie ya bato mwindu te. Mama, sala oyo elingi motema na yo. Me namona mpe na kati ya mokili eza na bato baloba lolenge wana, mokolo ya kozwa problème soit ya liwa. Nazala claire, na kati ya matanga ya ndeko wana okomona ata mundele moko te. Me aloba ke asa alongwa na milia bato ya mangala. Okomona mpe bato ya midela ndenge wana bandeko, ntango azobalisa mwana ye, moto alongwa na milia bato ya mangala, na mariage ya mwana na ye okomona ata mundele moko te. Mitufu esala. Nazongi na bato oyo balobaka ke immeuble oyo nga nafandaka, Gott sei Dank, gloire à Dieu, naza kaka na mindele na mindele, problème eza te. Nake na bato oyo balobaka ke bato ya mangala baza bato ya basoloka, bakisi eza ebele. Okomona bamama ebele na poto, mwana ntango akei epai ya moto ya mangala moko boye songolo, alie mwana wana, soki azongi ndako bandeko, akozwa nkuba moko ya kosakana nango te, dernier de nkuba oyo esangana na bisambeti. Me kaka lememi mwana wana, soki ake kolia epai ya voisin mundele, mama aza meme pa na kanda, akobeta ye nkuba te, mpo na ye amoni yango normal. Bandeko, toza na makambo ebele mpo tobongisa na mokili. Ce n'est pas normal epai ya mutu mwindo obeti mwana na yo dernier de nkuba, puisque awuti kolia soki pondu na loso. Epai ya mundele, mwana na yo awuti kolia spaghetti na nyama na ngombe, soit aye araconte histoire epai na yo mama, papa, omoni yango normal, alie epai ya mindele, eza problème te. Me tika eloko nayebisa bino bandeko, bato mwindu, nameli mbondo te, kindoki ezali, motema mabe ezali, makambo nyonso mabe ezali, me yango te cause oyo kokimela bato ya mangala. Nakeye mpo bamindele, bamindele ndenge tomonaka boye bandeko na ngai, baza ba grand sorodiongo ya kosakana nango te, baza ba véritable bandoki bandeko. Yango wana ndenge nasuki awa, papa na ngai boss akotia bililingi, bokomona bililingi wana. Immeuble na nga ka bato ya mikolo, immeuble na nga ka bato ya mikolo, bakongole baza te. Okimi songisongi, ma okimi kindoki te. Ah, bato ekolo mpe bana ndoki makasi, azokanga na mindele na bato mwindu, bake koretrouve biloko na cimetière. Mais bien aimé dans le Seigneur, c'est bato mwindu toza biso bato ya nzala, ozokanga biso lisusu bade. Dans un cimetière. Elle a invité beaucoup de gens. Elle a fermé, elle a pris des photos sur Facebook, des réseaux sociaux, des inconnus, de voisins et tout, pour les envoûter. C'est terrible. Bandeko, moko na mosusu amoni bililingi wana. Bililingi wana ezali ete na kati ya poto, bandoki oyo ya minene wana bake kokundula biloko na cimetière. Bake kokundola biloko na cimetière. Oyo sorcier soit sorcière akendaki kotia bato na kati ya cimetière. Ndenge bomoni bililingi wana eleki bandeko. Blaki te. Bamindele baza na kindoki moko ya kosakana nango te. Bokomona akangi bana basi, akangi bana mibali, akangi tata moko boya mundele. Bandeko, bokomona wana, tala bien elongi ya tata wana, elongi ya tata wana oyo bazolakisa, elongi ya tata wana oyo bazolakisa bandeko, eza tata oyo aza na mokili ya se lokola yo na ngai. Me tala lokola bakanga ye, ndenge elongi ekoma. Bato mindele oyo, mindele oyo bakangi na bato mwindu. Bandeko, o ngai natikala famisel, moto amonaka ngai te na poto awa. Bato nyonso babali, nga kaka nano nabali te. Bandeko, oyebi kozi te. Tala awa ndenge tomoni bandeko, mindele bakanga sorte nyonso ya race na mokili oyo. Bakangi bato mwindu, bakangi mindele, bakangi bachinois. Mundele oyo opesaka confiance na immeuble na yo, oyebi motema na ye, toyebani na bilongi. Nzambe asala secret moko boye, abomba oyo eza kati na motema. Motema ya moto ezali bizarre. Ntango yo ozalaka menace na kati ya immeuble na yo oyo pona ya mindele na mindele, okima bato mwindu puiske bazali basongisongi, bato mwindu bapanza makita, bato mwindu bazali na zuwa, bato mwindu batonganaka, okamati okimi bato ya mangala, oke na immeuble oyo yo omoni ke mindele na mindele. Me oyebi mundele oyo adongolaka yo wana pourquoi? Peut-être na kosambela na yo nde akokaka yo te. Mosusu mpe okomona adongolaka yo te, asi akanga yo, mobali na yo na bana na yo. Mbongo nyonso oyo ekekota na suka ya sanza, bandeko, omoni mpenza ke na konte otali mpenza boye mbongo ezali, me osaleli nango eloko ya malonga te. Bato boni na bakonte bambongo ekota, bandeko, omoni mpenza ke e obeti mpenza boye na mire pan, elakisi oyo mpenza ke na kati kuna ozali na 4200 par exemple. Me baprobleme oyo kozwa ekelanda oyo na mikolo wana, bandeko, ya kosakana nango te. Na mabela bakoko babengi ndenge eza boye, mwana aza grave, abimaki, batuti ye na moto, pan, 500 euro ekei. Ovandi awa na ata olobi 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 olobi, bandeko, me lokola bazali bato, lokola bazali bafamille, tokangaka mpe kaka mitema te. Tala kaka babengi yo grande sœur na yo, grand frère, petit frère na yo, petit frère na yo, bandeko, azwi accident, soit mwana ya grande sœur na yo, mama na yo, tata na yo azwi accident, petit frère na yo, bandeko, abukani. Eske okokanga motema? Okotuna bango combien? Oyo balobi na nyonso fo 600. Toyaka na choix te, bakosa bakosa te, surtout ntango bazoloba ke soki batraite ye te akokufa. Bandeko, totindaka kaka, totindaka kaka. Bandeko na ngai, okomona mbongo oyo ekoti na fin du mois awa na poto, tolongwe na mabele bakoko, bacontravation ekelanda yo boye. Bandeko, contravention na langi ya kialima, baamande ekeleka yo, bandeko na ngai, ya kosakana te. Mosusu amande mosusu ekeya o ozalaki na vola yo wana, pu olekaki fe mbangu, otali kuna amande yango ya combien? Ya 270. Osimbi mutu, me okita omata, okofuta mbongo wana. Ovandi pupupupupupupupu, oyo ntango tokalikelaka mbongo. odevoir biso 350 wana bato ya social bakomeli yo oza na choix te. O oh, na année boye na 2017 ntango yo obandaki mosala osinelaki biso na retard, sikoyo ntango tokalikile na ndenge obandaki mosala na ndenge ozosala boye, antuka na kaliki na biso nyonso fo odevoir biso 240 euro. Choix eza te. Okomona mbongo nyonso oyo ekɔtaki na konti bandeko esili kaka boye, oyebi nzela ekei te. Banani oyo ofandi na bango na kati ya immeuble, yo moto okima bato mwindu okende epai ya bamindele, nazolobela mindele eh? Bato mwindu oyo bakimaka au milieu de bato mwindu, au milieu de bato ya mangala, ye akeye epai ya mindele, mbula ekima ngando. Me fo koyeba ke kindoki ya bamindele eza ya makasi. Bandeko na ngai, nabetela bino lisolo moko esalamaka mpenza awa na Allemagne. Mwana mwasi oyo babengisi ye awuti oya, awuti na mabele bakoko. Bandeko, mobali asali nyonso oyo asengelaki asala. Mwana mwasi oyo voyage eyei kotombe nango kitoko, aye pan akiti na mabele ya balima. Mobali mpe asepeli, mwasi na ye aye ya kitoko mpe bandeko olala oh, puiske na kala tobandaki komona ndoki fo azalaka na suki moko ya salite, azala na te moko ya nkubuka, azala soki lolenge nini. Sikoyo makambo echange bandeko na ngai, bandoki bakoma propre na ndenge ya moke te, mpo totya ka te, mpo otya ye mpe ka te. Bref, nazongi na lisolo ya ndeko abengisaki mwasi na ye. Ntango abengisi mwasi nde bandeko, mwasi ya ye asali 3 jours. Ntango asali 3 jours, bandeko na ngai, ayebanaki mpe na bato ya mangala te, awuti kokoma sika. Bandeko, nini esalaki na 4e jour? Mobali mpe esalaki ete asengi konge na mosala, akoma ofaa na ndako asolana na mwasi. Tala kaka mwasi awuti koya kolakise makambo mosusu ya mike mike, puiske eza na bato ebele bawuti Afriki. Bandeko, savon ya basani basi balambela yango comme huile eh? Lisolo wana ezali eza mpe na bato mosusu bawuta, bawuta Afriki. Bandeko, bomoni nini oyo bana batiaka na mapa, chocolat, basi batia yango na kati ya bozela. Bomoni bandeko na ngai, eloko oyo oyo bana batiaka na kati ya mapa, eza na bato ebele bawuta Afrike basi batia yango na mfumbwa. Cœur sensible azosala bablagi te, nazosekisa bino te, eza mpenza mutu oyo ngai nayebi awutaka Afrike, azolamba nani mfumbwa, puiske akutaki yango na kati ya ndako, mobali asombi ye. Sikoyo ntango bake na maison africaine, atuni a fumbwa ezalaka te, batekeli ye mfumbwa. Ye na motu na ye, mobali mpe aza mpe na ide moko te. Ntango aye na ndako, bandeko, akamata oyo nyonso atia na kati ya mfumbwa. Mfumbwa ntango ebeli, bandeko, batia na monoko boye, nzungu mombekende na poubele. Yango wana nazongi na lisolo na biso ya ndeko mobali oyo abengisaki mwasi na ye. Quatrième jour, bandeko, ekoki, bayokaka boye sonnerie, sonnerie esone ntrin. Mobali aye kofungola boye, mundele. Oh, minga navandi na quartier oyo, c'est la première fois namona mundele aye kosonele ngai. Nini kaka ti mundele alobi: "Bon, en tout cas ngai na ye papa wana." Mundele azoloba na papa wana ke ngai na ye pekisa mwasi na yo, puiske aye kaka mbala moko, ase renseigner te, abandi kokatisa frontière. Sala keba. Oh! Mobali wana amoni yango mpe mpe bizarre. Apusa lisusu mpo mundele abi makambo nini ozoloba? Abi mundele alobi mwasi na yo eh, awuti koya aza na kindoki. Me biso awa ezalaka na ntango mutu oye sika fo oya epai na biso ba chef de quartier omikomisi nde obandi kosala mosala na yo. Ee tumba e. Mobali bandeko kao atali nano epai ye mwasi azalaki mwasi mutu na se mundele akei na ye atuni mwasi abi yo oza na ndoki o oh, eh. Mobali mpe alobaki eloko te bandeko na ngai bakontinue kofanda normal na une semaine mundele asalaka bademarche lokola mpe aza flou ale mobali akamataka mwasi akamataka mwasi wana ameme na aéroport atie na avion Churik wayenda na ngonga oyo bandeko azolia vungule na kati ya Kinshasa azali mutu te ke oyo babeteli nga lisolo nayebi ndeko mobali wana très bien epuis mpe mwasi yango ntango ayaka bandeko ifale tokende kotala ye me tozwaka mpenza tan te na ngonga oyo aza na mabela bakoko azolia vungule nalobi te ke bato oyo baza kuna basouffrir eh? mpo bakongole na koma na bino mayele boleki bilobaloba azolia vungule puiske ye aza na bondoki famille nyonso basundoli ye yango bandeko na ngai yo moto omonaka ke kindoki eza kaka na bata mangala okima milia bata mangala eza mpenza malamu mingi te topotanaka kaka biso na biso bandeko mokolo bakozongisa biso na mabele bakoko tokozonga ata na mundele moko te oyo mpenza ya 100% mundele nalobi te ke oyo basangisa bango bakotikala awa me ngai na yo nde tokokita na, na, na baeroport na biso bamindele baza na kindoki oyo eleki ya bato mwino na makasi bomoni baimage wana bandeko na ngai ndoki akamata bato mwindu bato tututu akanga akenda kotya bango na cimetière yo obongaka te babalaka yo te na poto oza kaka na vie ya pasi baninga mosusu balingaka yo te elongi okomona ebimi biloko moko mapalata oyo kutu oyebi te koma okokende na pharmacie oyebisi mundele ke biloko oyo ebimi ngai eza nini bakopesa batibe ya kopakola bandeko te na yo ezochange te Nani akanga yo? Ekoki kozala bato ya mangala te oyo okima. Eza bato ya mangala ya bato te. Bamindele oyo ofandi na bango na immeuble oyo okumiselaka biso butu moi nga na longwa omilia bato ya mangala bato ya mangala bla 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 me nayebisa yo songi songi kuta makasi eza ya pa bamindele bango batonga na silence surtout bakoko oyo ya mindele wana blaki te oke kosala shwa moko ezanga motuna makolo bandeko balobaka ke na famille singa ebendanaka me ekatanaka te topotanaka kaka biso na biso eza na ndeko moko ayebisa ngai o ngai nalongwe na ngai eglize ya batamangala nakoma na kosambela na eglize kaka ya biso bato mwindu ba, eh, atangaka nkombo nalingi kotanga yango te ezali televizio oyo nakoma kosambela na baekolo intel ngai nalobi he baekolo wana kutu bango na bango balinganaka te mie kutu biso bato ya mangala ke epai na ekolo wana yo okei babikolo oyo okei wana bandeko bakosepela na yo puiske oza ekolo mosusu oza congolaise me bango na bango kutu ezalaka bacatastrophe na ndenge ya kosakana te yo osimi nzela oke kokɔta na eglize wana kuna kutu nde epai bakisi ezalaka bandeko bandeko nayebisa bino eloko moko eza kaka mpona kofungola memoire congolais okoki kozala na niongo na ye ya 5000 10000 20000 200 euro bokutanaka kaka asengi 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 ça peut être niongo wana. Akipa yango te, eleki kaka boye. Me bikolo wana bandeko, na ntango ezali nyongo, bakotisaka moto na sa mabele ata na nyongo ya 30 euro, nyongo ya 200 euro. Ekolo wana soki asengi mbongo no opesi te, ake kosala bakisi, ezalaka trop tard. Bango basakanaka te mpo na kokotisa bato na kati ya mabele. Me okomona moto alongwe epai ya bato ya mangala oyo nakoma na bikolo wana wana, kutu nakoki kobenga yango mbula ekima ngando te. Eza kutu nini? Puiske kuna kutu eza plus pire. Nzambe na bomoi, ah! Soki nake na mboka Italie, papa Henri motema ya mama Mado, me nandimi te ke yo okima bato ya mangala mpo osololaka na esengo nyonso na gentil. Vraiment bandeko, toyeba nini tozosala na mokili. Bino moko bomoni baimage wana eleki. Mundele ya mundele akanga bikolo tu. Yo oza na kati ya poto, me obongaka te. Oza na kati ya poto bandeko, obota bana, obota bana, me bana situation ya malamu eza te. Bana baza na kati ya poto bandeko, oyo epai toke, to, bana balamukaka na ntongo, maboko na makolo, saki na mokongo, akei na classe. Mpo nga nanu namona te mwana azozonga boye awa na poto ke babengani nga na minerval. En tout cas nanu namona te. Elingaki kuta ezala epai oyo ezali ete bana na biso baprofite, mais ofandi na banani? En tout cas video oyo nazotuna, ofandi na banani? Nazotuna tina bato ya mangala, po bino moko bomoni kimbona mesu ya video wana. Bamindele bakanga bato bandeko. Seule chose nakoyebisa bino na ntongo, fo kolukaka elongi na Nzambe. Mokili oyo etondi na motema mabe. Eza na ndeko moko ya mosali na Nzambe ayebisaka ngai, alobi: "Cœur sensible, na mokili oyo soki ozotambola na butu, Nzambe afongoli yo misu, makambo oyo okomona na mokili oyo eza insupportable." Mosali na Nzambe nayebisaka ngai, alobi okomona mutu mosusu ndenge ngai nazotela bino boye, ye ezali sikoyo nsima na ye, elongi ezali boye, me ye azokende boye. Eza na mutu mosusu na butu atambolaka mutu na se, makolo likolo. Eza na mutu mosusu. Bandeko, mokili ezali pasi. Eza mpe na bilenge basi bandeko, bitambola mpimpa, basi bakutana na mwana moko boye ya mobali, papa moko boye. Ntango bakutani na ye, ndenge kaka ezalaka masolo bandeko, bango moko nde bayaka epai ya papa wana. Bango bamoni ye papa normal, bazosolola. Me eyaki kosala bandeko, papa wana ntango atie boye, ntango atombolaka elongi boye, elongi ezalaki te awa, libulu ya monene. Eza biloko esalama. Nga mpenza de nature na mesana, na mesana mpenza koinvente likambo te. Soki eza likambo boye ya moke, peut-être naosala black, nazosala black na une minute, nalobaki e nakosi na nga. Bandeko basi wana bazotambola boye, papa wana ntango atomboli elongi atala bandeko basi wana, elongi eza te, libulu eremplaça place wana. Bandeko basi wana bakimaka mpe bomoi na bango ekendaki kosuka. Yango wana bandeko na ngai, totika bilobela ke yo okima milie ya bato ya mangala. Yo nani? Ntango obalisaka, ntango okufelaka, bato oyo batondaka na sale baza kaka bato oyo okima. Bilobaloba, bato ya trafic d'influence bandeko, esali kanda. So bomoni bagros mo boye bandi kobima sake na mboka mindele, bato ya mangala, trop c'est trop. Misusu okomona vantag moko ezanga motu na makolo, bilobaloba moko boye. Aza kutu ata na eloko te. Kotala ye mpenza boye olobi mwana mwasi oyo ou bien papa oyo akola mpenza na vie ya pasi. Bandeko, tokosanaka te. Soki moto akomi na akola na vie ya pasi, kotala kaka lolenge na kolobela, lolenge na ye kaka kotala, faut kocomprendre ke okomona ka, faut comprendre ke akola na vie ya pasi. Wana nyonso ezali bato ya trafic d'influence. Cœur sensible asuki awa. Bandeko, moko na mosusu oyo asepeli na mateya oyo, abendi un plus. Oyo asepeli nango te, naza Nzambe te nakɔta na motema no nandimiso kaka makambo oyo ngai nazoloba. Vraiment, nasuki na nga awa. Napesi bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo mbote ebele. Vraiment, merci beaucoup. Napesi lisusu mon boss Sibu Mutombo, zwa gros bisou euti na Cœur Sensible. Bandeko, mosala asalaka ezali mpasi. Biso tokoloba, tokoloba, ye akomonte. Eza mutufu esala yango. Papa mitano euti na Cœur Sensible. Yo nde makambo kwa bakobamba kaka libanga na manga ya kotela ya mobesu minu ngai oyo akowanga nango asote autoroute. Mikolo cri ya Cœur Sensible ekomi distance eza molai, distance eza molai. Sikoyo mpo okoma, fo ozwa TGV. TGV yango nini, puisque ezalaka mibale? Ciao. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino.